nyonso. Kabila bantu babakulu Kabila. Okoki kokabela meme bandeko na biso ya Rwanda. Kabila rwandais. Yo. Oui. Kabila rwandais. Kabila rwandais. Yo. Kabila rwandais. Zela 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 olingi osakana na ngai zela. Zela zela mama Kapash. Nakobimisa eloko moko na okata mwana okimi. Zela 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 zela. Zela nanu. Okomi kokosa ngai. Soki oza na eloko. Eh, eh. Ezala ya kolia, eh. ezala ya komela. Kabila ateko ndeko na yo ya Tanzanien. Oui, Kabila Tanzanien. Yo. Kabila Tanzanien. Kabila Muluba. Kabila Tanzanien. Kabila Rwandais. Kabila Muswahili. Kabila Mukongo. Wana Kabila Kikongo. Mundibu. Wana Kikongo. Kabila Mundibu. Kabila Muzombo. Kabila Tanzanien. Kabila Tanzanien. Kabila Rwandais. Yo! Kabila Muswahili. Oh, mama, Kabila. yo, zela nanu. Bien. Kei sikoyo koluka mbongo na baperiode oyo mbula ezobeta tout moment mbula ya makasi. Wetu vava kibeni mbongo na tangu kibeni libolo libolo. Muna tangu ya libolo libolo. Yo. Yo. Libolo libolo. Yo. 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 Wana Kikongo wa. Daddy, wana Kikongo wa. Yo. Yo. Tangu. Yo. Mamutu Yo. ya Yo. mbe mambu ma mbe tangu tavovela tangu. Kwena vave tangu kibeni ya libolo libolo. Yoka, yoka, yoka. Pardon. Yoka, yoka na mama Kapash. Ah. Mwana mwasi aza akotika bavantire wana ko ndeko na ngai. Loba kaka mbula. Loba kaka mbula. Koloba ngo lisusu na Kikongo te. Po Kikongo eza na buzoba. Makasi. Ye papa Mobutu na yebaka ta koyokisa nga soni boye. Eh, Mobutu, Papa Kasavubu. Kasavubu. Tangu ya mwini ya nkaka. Mwini, eh mwini. Tangu ya mwini ya nkaka. Eh? Tangu inange vovele. Ntango ya mbula. Libolo. Yo. Ah, nobeta yo hein. Yuvula kuna Brazzaville, Ah. yuvula kuna Luozi. Te faut Bakutela, vérifier. bakutela wa ukyo ngeke okyo vovele. Ah. Bakati kutela ke libolo. Ah yo. Même Na otobolo lisu. Ça Pastor, sonne mal. pastor. Yokwamaka ndeko na ngai nakotika mosala oyo nakotika. Lukela biso batanu. Tika bolukelaka mosala mosusu bolukelaka mosala mosusu mosala oyo nakoka te bakonzi e nini tosali te nzambe nini tosali te nzambe nakokoka nanga lisusu mosala oyo te nakokoka nanga lisusu mosala oyo te mosala oyo ebetisi nga libaku mosala oyo ekotisi nga boloko nzambe abakisi vitesse mosusu ya sika na Nzambi mosala kibeni venideke tinu za nene mukisalu. vitesse ya tgv Ntinu za television. TGV. TVG. TVG. Ok. TVG. Bato ya poto bayebi TGV. TVG. Eloko wana ekimaka mbango. Metro. Metro. Kimake tinu metro. Mutuka wana ekimaka mbango. Kamino leina TGV. TV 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 TGV. TGV. TV Eh, ya ya. TGV. TV Akosentir souffrance oyo nga na Yani monaka. kibeni kafeti sentir kibeni mono moya mona. Ya deni elambo eza na chaleur hein. Buta deni kaki kutu ke chaleur Nakokobimisa kina. de cantine ya mai ya elambo. Kafeti vaise de cantine kamaza. Eza elamba souffrance. Eh, onyoko. Kutu kya mpasi. Eza kaka protéger bilamba na yo. Mono kibeni kalunda kibeni kikutu Po kyama. bilamba ndako ya sapologie. Kikutu kya nzo kyo kitufuata kibeni. Soki ozolakisa yango na télévision, Vusonga kya na television. bato bakoyeba nombre ya bilamba na yo. Ngesi bana basi bazaki be nombre oyo kutafuata. moto akosalela okalikile aza te Mukongo. Que je suis. Bon, papa mystique. Baka kechi pasi bobena kunda batuma mona ke no. Keche mvuti zitomene kukanga. Bakongo basunga mukongo. Pasi ngina. Beno musinu mona luna keche keche. Keche zivya ke pasi. Eh, biso towumela. Eh, keche zikazi gyama. yoka ata olobi bandeko no bakongo likuta Ah. liboko bloke oyebi bango te eh? Katika Pesa TV, boyebi ye sœur na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota ba ba state ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur Katika Pesa aza wana. Aza pe na chaîne na ye ya télévision Katika Pesa TV. Ba oyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na bafete, ye ase déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin. Kuna miyibi bazalaka te, oyo baje moko boye te ezalaka te. Ba prix abordable et surtout so bobenge bobisi de la part de Cynthia Kapashi, totalaki spot en tout cas a réduire ba prix. Pona ba service traiteur na bino fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire, Katika Pesa za wana bobenge na ba numéro oyo totie wana, boluke na ba page na ye nyonso et puis bo s'abonner na chaîne na ye Katika Pesa TV, bozala déçu te. Voilà. Capage Télévision, merci d'avoir oyo nyonso balandaka biso. Nzambe apambola bino pe mabota na bino. En tout cas, merci na ba oyo nyonso ba appréciaka biso. Merci na bana ya Jobourg, nayebi ke bampaka na ngai, ba Dr Kinkani, bampaka balobi Capage, yo bimisi biso na poisa. Olobi Sida Flinzanza. Tiens, poison kasere kasolaki. Mohamed Moleka motema charité asolaki. Yannick Kini alingaki asolola. Eza ba projet, tokoloba vérité te ndenge nini. Tokoloba vérité mpo botya bicarbonate mpo bato biso basengaka te baméritaka. Biso tosengaka te toméritaka. Il faut botya ba bicarbonate et tout mboka nyonso tokokende soki tomoni tokoloba. Merci na bango nyonso basoutenaki biso en tout cas tozala toujours ensemble esala biso vraiment bien. Esala biso bien lelo toye na pasta Daddy liteya ya kanda na mokongo tokoloba na bakongo nyonso boye biso tozalaka bato oyo toza ba anti-tribalisme biso soki toye na moluba seke englobe baluba nyonso na kati ya moluba moko toenglobaka baluba nyonso eza te oyo biso bana Kasai lukela biso te bozopesa Dadi motu pasi soki toye na mokongo mokongo azo représenter batandu banani banani bango nyonso tosangisaka bango place moko ainsi de suite bozalaka te oyo ozwaki ekolo boye oyo ozwaki boye oyo ofolokela biso bantandu oyo biso bayombe oyo biso te. Et puis depuis bandaki kolela Dadi Kapash botungisanga awa na Afrique du Sud na pema te. Dadi azonga nazomona ba commentaire toza na besoin Dadi bolanda nga na page. Est-ce que kitunga ya Dadi boyebi ke Dadi asalaki te mikolo nyonso? Est-ce que Dadi azwi eloko ya kokauka? Po Dadi azongeli mokase ya kala ya avant mariage. Oyo pena oyo wana pena oyo pena il faisait crédit à ses clients. Jozwelanga mokase oyo nayebi te bolingi Dadi ayaka lisusu te to ndenge nini. Mabonza ya Dadi, Dadi alobi azozwa badime te, ba offrande azozwa te. Bolingi bokaba Dadi to botya ye wapi? Sapato etoboka. Sapato etengami etikali etogo etoboka. En tout cas offrande ya Dadi ndenge asepelaka ke mama Kapash en tout cas émission wana elekaki bien. En tout cas ya José Mulumba motema beni Barça asololaki, en tout cas papa Dior asololaki, en tout cas Kasi boutique asololaki po robe eza ya Kasi. Nga na bato na nga deya basololaka sana senga. Kasi boutique. Kasi boutique yeyo ba dame nyonso balingi balata bie bakokana na mama Denise kasi aza wana, bolingi bokokana na mama Olive Lembe kasi aza wana po boye vraiment na ok partout. En tout cas église ezalaka awa badime na bino na bofrande. Dadi aza na besoin nango, Dadi aza na besoin nango. Eric Mwamba agence assure, agence assure lamusa biso lisusu na mois de décembre tozoyeba te tokokende tour oyo wapi, mais diaspora eza na besoin na biso, Schengen eza na besoin na biso. Eric Mwamba lamusa biso po Schengen ezotuna biso bolobaki na décembre eza ndenge nini, mais Eric Travel aza wana. Merci en tout cas na Irsila Kaili aza pe na Turquie pa ba HP Redo mwana elaka tindelanga bana elaka pa Irsila aza kuna kosala bien. En tout cas Dadi boni tata na biso ya likolo azobatela. Nzambi kuna zulu yani une yeto. Pamba te soki Nzambe abateli te, Vo Nzambi kibeni katune yeto ko. Bokutani eza te. Wana kibeni kutani yeto wana nkatu. Topesi yo mbote mama Kapage. Tukuvene mbote mama Kapage. Mpe toremercie yo mpona invitation. Antoba tulombele merci muna mudio invitation utuvene. Pamba te soki yo obengisaki biso te, Vonge kutubokele seko. Biso tokokoma awa ndenge nini? Wetu feti kumina kime papa papa kia kifulu. Nde topesi yo merci. Idia tulombele me merci kwa ngeye. Tata apambola bino nyonso bozolanda biso. Nzambi kibeni kakala ye beno kuluta kutulanda. Topesi bino mbote ya motuya. Tukuluvene kibeni mbote ya nene kwa beno. Topesi bino mbote ya bolingo. Tuluvene mbote ya nzola. Tangu tolobaka, Kina tuvovanga. Misusu bazosepela. Bankaka basepela bena. Misusu bazosepela te. Bankaka beta sepela ko. Na osepela. Iwa sepela. Na osepela te. Kusepele ko. Biso tokolemba te. Beto kibene katulemba Etali ko. biso te. Mena Yo kaka nde makutali koyeba, liko. koyeba. Yo nde okoyeba. Ngeka siwa zaya. Yo moko okolemba. Nge mosi siwa lemba. Po biso tokoya. Biso tokoya. Beto se tuiza. Mosala na biso yango oyo. Kisalu keto eki. Oyo epesaka biso Oyo lipa. esungaka biso. Kyo kiben tutakala kiben ombote kiben muluzingu. Oyo esala biso toyeba na mokili mobimba. Kyo kisalu kiben ke tosala nzaya mvimba batuzaya. Nzambe abakisi vitesse mosusu ya sika na Nzambi mosala. kiben venida ke tinu sa nene mukisalu. Vitesse ya TGV. Tinu za télévision. TGV. TVG. TVG. Ah, ok. Télévision te. TVG. Bato ya poto bayebi TGV. TVG. Eloko wana ekimaka mbango. Metro. Metro. Kimake tinu metro. Yango wana. Mutuka wana ekimaka mbango. Kamino le TGV. TV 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 TGV. TGV. TV Eh, ya, ya. TGV. TV Tika. TV TV Ya tika toleki. TGV. Tele TV TV Tika mama. Oya kobuke mbanga pamba. Tosilisa mbote, éviter distraction. Dadi elamba opesaki yo pa Denis. Te, mutu na mutu na oyo aye. Mutu mutu ko ikiani. Mutu na mutu na oyo aye. Atielo libaya. Akosentir souffrance oyo nga na Yani monana. ke feti sentir ke beni mono moya mona. Ya Denis elambo eza na chaleur hein. Tika Mutu boye. Denis kaki kutu ke chaleur Nakokobimisa kina. na deux cantines ya mai elambo. Ke feti Namona vai se azolo, cantine ka maza. Mona Eza miso elamba souffrance. Onyoko kutu ka mpasi. Eza kaka protéger bilamba na yo. Mono ki beni kalunda ki beni ki kutu Po kiama. bilamba ndako ya sapologie. Ki kutu kenzo kyo kitufuata ki Soki ozolakisa yango na télévision, Vous songa kia na télévision. bato bakoyeba nombre ya bilamba na yo. Ngesi bana basi bazaki be nombre Oyo. kutafuata. Moto akosalela yo calcul aza te. Kyo kikutu Yanga mtu sala basalaka kaliki mkyo kikutu nkhatu. Ah. Seke naza mpe makasi eh. Oza makasi na ndimaka yo. Antuka Tika kiben boye. mama kapaji ngolo una mono nze kukuikila. Distraction. Soki yo moko Nasilisa mbote. okalkulelanga. Vingila emanisa tete mbote. Nga na calcule wana baforme nyonso mesimba. Mono ya kalikila kongeke beni siforme sasikulu mekasi kya baka Na kaka. calcule wana baforme amoureuse. Ngizibaka kibeni mukalikila nzola kibeni amures. Eh, Na baforme ya mama na bana. Ngizibaka beni muforme ngudi ya bana. Nyonso na calcule yo esimba Biadi te. kulu ye kalikila kongeke Oza kabisimba. makasi. Ngolo una mama. Misu mosusu nayaka nazotala oyo ya mawa. Meso mosi makaki kutala nga Nakweyisa makiadi. yo me. Pasi kubuisa mekasi kilenda Oza kaka. makasi mama. Mama ngolo una. Landa. Landa. Éviter distraction. Mama Kapage, Mama kapaji. bokutani eza Nzambe. Tukutana ne kibeni pa mama nzambi mena. Kolamuka eza Nzambe. Sikama mambo manzambi. Famille na yo Kanda dieno. eza na action de grâce moko te epesaka Tuna kibeni vena vena mambo mama nzambi magrasi. mpo elamusaka yo. Pasi bene mena mama kusika mesa. Moto alamusako eza Nzambe. Mutu kusika mesanga ni mosi nzambi. Moto apesako makasi eza Nzambe. Nzambi kakuvananga ngolo. Eza na biloko mibale Si wamona bima bibiole. nalingaka te mutu anéglige réflexion wana. Izola kutuko mutu kavueza kibeni mena mambo. Ntango eyaka na vie ya mutu Kina makuizanga. tokanisaka mingi. Tofeti gindanga kibeni. Na kati ya cercueil Muna kati ke serikei. ata bami intimi bazali So muna kibeni bankundi bo bambotokele kala bawu. ata Ata bami na yo préféré bazali. Avo mwene kibeni bakundi bako bokibe to mazolanga. Ata mama na bana azali. Vo mwene ngudi ya mwana una. Ata mobali na yo azali. Mwene yakadia kuuna. Ata bana oyo otangisa bakelasi. Avo mwene bana bako bowatangisa Ata kuna bato kelasi. oyo osunga na vie. Bena bantu bako bokibeni wavana luzingu mu luzingu. Na cercueil okokota yo moko. Muna serike si wakota kuna nge mosi. Na libulu okokota yo moko. Muna dibulu si wakotaka nge mosi. Esika wana moto ayaka te. Vena kina fuluki beni kumonanga mutu kuizangako. Namonaki yango na kati ya boloko. Mono ye mona muna kati ya boloko. Na bakamaradi nyonso. Bakundi ba mababa kulu. Motu moko te atikalaki kosenga ngai. Yo Kamvena bimanga na mutu police. Yo mosi bimanga. kokuiza kulomba. Nga nasenga te. Moto asenga aza te. Mutu walomba kenako. Kasi Kansi. bamanifestaki amour. Mais libanda. Bakutsonga Libanda. kibeni nzola wana kinekele Nzoto kuna oyo mbasi. enyokwamaki Ya yo. Nitu ya imono ya mona mpasi. ezalaki yanga moko. Nitu ya ya mono mosi. C'est pour cela toye awa Idina mono ngita fova ena. mpo na kolesa bino Muda mukutudika bilei ya molimo. tufunda Nzambe tata pambola bino. bika nzambi kakala yebeno. Ba bombo Ok. na otwana ni ba- Nzambe tata apambola bino. Nzambi tata kakala yebeno. Ah! Ah! Nzambe aza bolingo. Nzamba abimisa yo. Alalisi biso, utulekese alamusi biso, utusika mese apesi makasi utuvene ngolo mpe toye koloba. pe tuizi tuzivova. Mama Kapage, Dadi. basi ya kitoko, Baketo bobenaki beni bambote mibali ya kitoko, mayakala mambote ba homme d'affaires mayakala mobeta vanaki beni nzola kwa bantu baza na mbongo, bena ye mbongo baza na nyonso, babikulu bina. me na ntango azokoka kotambola te. Ah, mumia miniti waketa lenda kwenda ziyetiku Nzoto ebeli, nitu iyelele nzoto elali, nitu kibeni ibundi azokoka te. keta lendako Soki oza na makasi, vo una ye ngolo lobaka na Nzambe merci. Ouais. vo vanga kwa tata nzambi merci. C'est le pasteur Lité Yakanda. Mono pasteur bya nganzi Frappe na le frappe na retour. frapi kuna ntuala frapi kunima E balekauki maza mayumini bambisi ya minene babimi. mbisi za nene zibimini. Tata pambola biso. Nzambi kakala yebeno. Merci mama Kapash. Merci mama Kapash. Nayoki yo malamu. Nasepeli mpe nayoka mokongo kala. Olobi makambo oyo mpenza ata nga moko eteyi nga. Ata likonzi ya mboka, ata peuple, petit peuple, bango nyonso, bato nyonso, bikolo nyonso eteyi biso. Tokanisaka kaka na cercueil nde tokendaka biso moko. Makambo ebele tokendaka mpe biso moko. Na zongo mpe obosani. Esika okitisa mbombolo. Eh! Okoki kobosana yango ndenge Même na douche, Meme una kati ke douche yo moko. nge mosi na boloko. Na boloko yo moko. una kati ke boloko Epa nge mosi Nzambe. Epa Nzambe yo moko. nge mosi kaka ata Kolala. kuna miso- Yo moko. Kolamuka. Yo nge moko. mosi me leka nange batu baole nanga baleka nga. Dadi. Mama Kapash. Lelo thème na biso ezali nani oyo bakoki kotikela bomengo na nani oyo bakoki kotikala bomengo te, nani oyo bakoki kopesa héritage na nani oyo bakoki kopesa héritage te. Explike biso no tofanda na profondeur. Moto aza na dime ya dadi offrande, moto aza na mokoto, moto aza na elamba alinga katisa dadi suki, namoni suki ekoli kitunga yango. Dadi azalaka lisusu ye moko te, akóma na mama. Vie ekóma lisusu kwata. Malama mono ye. Bomengo. Mvuilu. Yo ozala bolingo olela kanisi ebele, hein? Nakanisi makasi. Éviter distraction. Nakanisi makasi. Ngindidi kibeni. Na kati ya makanisi oyo nakanisi, muna ngindu zama kibeni zokita ginda. Vi na ngai mobima mama Kapash, luzingu lama la mvimba mama Kapaji, ezalaka liteya na liteya. Mono kibedo ke ngwizani ka yengwizani ye mpova. Ntango otunaka ngai question, kina kungyuvulanga diambu, ezalaka liteya mpo na ngai. Dina kibedi kala kibeni mvofa kibeni kwa mono. Epi Mpopolo. Nzambe aza malamu. Nzambi kibeni bien kena. Kaka bakestion oyo opozaka ngai, Momambi kwenika ngimamu te kungyuvula. Yango wana nde eza liteya mpo na ngai. Dina kibedi kala kibeni mpovolo kibeni kwa mono. Otuni question. Yuvuele diambu. Nani bako kotikela bomengo? Nani bafetiki beni kunsisila mvuilu? Mpe bomengo ezali nini? Mvuilu kikina mvuilu. Mvuilu kikina. Nafongola sikoyo Fongola. bomengo. Vinga wauye zibula To mpe mvuilu. bayi français balobi héritage. Muna français bao bavoveleke no mvuilu héritage. Musicien chrétien aza te, topesa sikoyo trouble na banorme. Pesa. Musicien ndogimbilanga nkunga nzambi keno kobika ibe to tovandaki bendo atrouble beno wakwa bao. Bimisa affiche kuna papa, zala nango deja na maboko. Na Bimisa sac. kina Eza kima. mokoni. Landa makambo ya concert tokolobela après. Ok. Mambo ma concert se tovovela erzimosi. Tolobela nanu oyo ya motuya. Tovovela tete mamambo kibeni Oh, mena concert wau eza kibeni mumia mini. Eza mpe motuya, concert mpe eza motuya. Mambo ma Mais concert ya nalobela mambo nanu mene. question. Le 11 décembre. Le 11 décembre. Le Ah, 11, nabosani muna te. 11 Na décembre. village Chetemba. Kuna village Hein? Chetemba. Le 11 décembre. Ozoyoka mama Kapash. Ozolanda. Ah, question tuni. Mama, papa Dieu pesa diambo kobanga na yo te ndeko na nga mobali jo. Merci. Tiaka na se. Natya nano na se, hein? Namoni Nakoz- obambi yango mpe libanda oza nzunzu eh. Nzunzu makasi. Likambo ya kitoko nalandelaka yango ntina suka. Omoni ngai nazalaka moto ya confiance te. Mono kibeni ngina fa kibeni ke kala Mais soki nalobi nazwa sikoyo nasalela confiance, Vo mwene kibeni na osepeli kibeni nasalaka confiance. koleka. Eh, Ok. si asala kibeni wana luta. Annexe. Eh. Neti boye nazosala yango annexe. Mama mbuki beni ngita vanga wa be pasi menda kumtua. Mama Jeanne Witaba, Nzambe apambola yo. Mama. Ozala wana na concert Se to kala kuna mpona concert kosoutenir yo. parce que betuiza kibeni ye Merci soutien. na Papi Bunzi, papa français. Merci kwa papa Ye Buzi nde papa atindaki français. loso, atindaki mwa semula, alobi te motei. Yani kibeni wafidi Atindaki liloso ye, yesemu lekeno. Papi Bunzi. Papi Eh, Bunzi. papa français. Papi Mais c'est Bunzi. français. Papi Bunzi mais c'est Bon, français. Tata pambola yo. Nzambi kakala engeye. Félicitation ya pamba. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka. Mambu mamosi kibeni makote le papa dia divata. Ona kopapolela yango mpenza bato bebe, surtout Kibeni l'église. fesi zubila kibeni bantu mna katika nzo nzambi. Avec geste nakobeta bato lolenge wana. Feti zuba kibeni bena batu bapila ina. Napapoli yo. Yikubibidi. Nanyati yo. Yikudiete. Nakwesi yo. Yikubuisidi. Nakangi yo kachi. Yikukenge kachi. Nabloke yo. Yikublokele kibeni. Okota to hôpital. Wakota kibeni kuna hopital. Ebale ekauki. Mazama yumini. Bambisi ya minene babimi. Mbisi za nene zibimini. Vimana soki okovimbana. Funanana po funanana funanana. Pasuka soki okopasuka. Ah, pasuka ngefo pasuka pasuka. Okosala eloko te. Kukutsakwa kukimako. Eloba Jibe Mpia na papa chéri. Mena mambo mavova yani mosi Jibe Mpiana. Miliki na biberon. Miliki mampembe munakopo. Azalaka na besoin ya mapa te. Kakala kwani mutsapye mapako. Kasi mokolo batiaka ye na nkopo, Mekasi kede bantula munakatike kopo. esengaki mapa eya. He, kasonga kibeni ke dipadiza kaka. Elingi koloba ete bana bakoli. Idina tutafa kibeni bana bakolele. Papa Lutumba sosola yango. Nge papa Lutumba kala kibeni vena mundia mundi yeto. Souverain akoli. Souvere kolele kibeni. Bomengo eza nini? Mvuilu kikina. Héritage eza nini? Mvuilu kikina. Nani bakokotikela héritage? Nani kibeni bafeti sisila kibeni mvuilu. To nani bakokotikela héritage E te? nani kabalisi kunsisila mvuiluko. Mpe héritage ezali nini? Mvuilu kikina. Héritage ezali boye. Mvuilu ena kina. Mosala ya baboti na yo. Kisalu kio kio yakanda dieno. Toexplike de A à Z mpo bato bacomprendre. Bantu kibeni wa bato mabakisa. Mosala ya baboti to mpe ya papa to mpe ya mama na yo, Kisalu kya ngudi yaku bie yesedi yaku. Atravaille ndenge esengeli motu atravaille na Yani mokili. kibeni wasala kisalu kibeni vaya inza. Chance mpe esourire na vie na ye. Chance kibeni kuizanga muna luzingu lwani chance yizi mu luzingu Nzambe lwani. apesi ye makoki. Nzambi umvene kibeni ngolo. Atongi bandako. Mene vatunga zinzo. Atongi basosiete. Mene vatunga makompani. Asali makambo ya minene na vie na ye. Venge mambu moma kibeni mena mambote mu luzingo Ntango manene. aningi akufa, Kinakazoleleka fua. ntango Ntango mosusu akufi liwa ya briske. Ntango zankaka lufwa lwani lwa briske makibeni Famille lukele. esali choix. Kanda divenge wau nzola pila yina we. Nani akogere biloko na nsima? Nani kibeni feti sala yebe bibima. To mpe papa ye moko to mpe mama ye moko. Bien yani ngudi bien yani se yani mosi. Ntango aningi akufa, Kina kibeni wa seka fua. Asali testament. Yani utivanga kibeni testament. Ntango akosala testament, Kina kavenge testament. Na testament ayebi ete mutu nini oyo akotikala na Muna biloko. kati ke testament yani beni uzaya kena ke bo nani feti sala yebi na bima ya soneka nani. Na mokili oyo tozovivre, Vaya inza o tutazinga vaya inza. Majorité na se na moi oyo, Vaya inza kibeni yefaso bantu beta zingila vaya inza. Ebele bazwa chance ya koherite eloko. Ka bantu bayingi Ebele. kibeni babaka kibeni mvuilu. Vaya inza. Batikela bango bomengo. Bao bao basisila mvuilu komasi. Kasi Kansi ebele bazwa bomengo ya mabele. Bato bayingi babaka kibeni mvuilu vaya intoto. Lokola bato tozobenga baumbu. Vabena bato betu tabokela kibeni ke no baumbu. Baza na mabele bakoko na bango batikela bango. Bankaka bafua. Bato tozobenga bateke. Bena bato tabokela bateke. Okokuta bango baza na bentandi ya minene bapara Si wamona batikela kibeni bango. bidike bakiana tala bidike bakiana muna katika Oke na muna futa. bafamille présidentielle. Wele muna makanda mumena kibeni ma présidentielle. Papa Kasavubu atika mabele comme héritage. Papa Kasavubu wasisa ntoto kibeni bosi héritage bien mvuilu. Oye na papa Mobutu Wizi di kwa papa Mobutu. atika héritage. Yandaka wasisa mvuilu. Oye na le père. Wizi di kwa ni mosi père. Kabila le père Kabila le père. Atika héritage. Évitez distraction papa. Wasisa. Basimbisi yango ya ndika oni. Ozolanda mama Kapage. Ulande una mama Kapage. Oye pa ya papa na biso Kabila fils. Wizi di kibeni kosede to Kabila fils. Aza nanu na bomoi. Una kwa ni kibeni vaya inza. Kasi mokolo akozala te libota ekosepela. Kinaka kwenda si wamona kibeni kanda. Oye pa ya papa na biso Chilombo. Wizi di kosede to Nchilombo. Mokolo akozala te héritage ekozala. Lumbuka kwenda héritage se yakala. Héritage tokolobela na baoyo baza vivant. Mambo mamvuli motutafovele bobe na kibeni. Na baoyo bakufa. Ye boba fua. Kasi mama Kapage. Kasi mama Kapage. Kombo ya héritage nayokaka yango kaka na matoi mpe na Mambo sango. mamvuli omono kibeni ke mugwaka igwama mutsangu. Namona yango te. Mono ke mona moko. Nazwa mpe chance te. Ya baka kibeni pe chance ye kala fa Ya kina fuluko. kotikala na héritage. Mono kibeni esala kibeni mvuilu. Na vie na nga mama Kapage. Mama Kapage mono muluzingu lwama. Nakuta vie à zéro. Mono kibeni ye mona muluzingu muna zéro. Nayebi te soki Ata okuta eloko. Ata eloko te. Ke mona kibeni Ata kimako. Ata bakwanga. Ata bakwanga nakuta te. Ata mono kutukwanga ke mona kyoko. Ata kasa kwanga nakuta te. Ata makaya makwanga mono ke mona moko. Nakuta zéro. Mono kibeni ye mona zéro. Mutu oyo akoti akoti vie na zéro. Mutu ndono mwene kibeni muluzingu muna zéro. Mama eza facile te. Eh, Kavena kibeni mbude keleka kuvena. Okosunga mama aboti yo. Si wavana kibeni ndondo mama ndondo una yani. Okosunga papa aboti yo. Si wakabila kibeni nduna bantu ndo una bau. To okosunga bandeko ya ya famille ya papa. Si wavana kibeni bantu bobo bena kwa si kanda dia se. Ozolanda mama. Ozolanda ko. To okobanda lisusu kosunga oyo ya yo moko ozobota. Si wayatsi kibeni Ça. vana kibeni ko bobo una bau. Yango wana na vie. Idina kibeni muluzingu. Faut koremercier baboti na bino batikela bino héritage. Feti lombanga merci koma semene ngudi zeno boba kubeni baluvana héritage. Faut koloba na Nzambe merci. Lombanga merci kwa pfumu Nzambi. Nzambe oyo asala. Nzambi mokavanga. Mama Kapash. Daddy. Mama Kapash. Biso ba oyo tozosouffrir. Beto kyo tunapaki betu mwa tunapasi. Okolekela nzela nini? Ve feti lutila ça. kinzila nge feti Eh, mama lutila. Kapash mwana nzela nayema nzembo eh? Mbongo e mbongo. Outa wapi yo mbongo? Mama na yo nani ya mbongo? Nayokaki lisolo na yo na bakulutu bakosolola. Bazali kotonga yo mbongo e. Loboko na poshi monoko etondi na makasu. Bazali kotonga yo mbongo e. Misusu mbongo héritage bakuta na fa na famille. Ebele. Mosusu ya motoki na ye. Bankaka kibeni muna ngindu zani. Mosusu ya banzela bakisi. Bankaka muna nzila se nkisi. Mosusu chance na ye bakabela ye. Bankaka kibeni mvuilu bamosi baovana. Wana na badomaine ya mbongo. Ouais. Wana kibeni muna Mama pasi ke mbongo. Kapash. Daddy. Ngai ndenge omoni nga boye. Mama Kapash tokumbona pila yai. Na baperiode ya moi. Muna tangu kibeni ya mwini. Moi ya makasi. Muna tangu kibeni ya mwini wa ngolo. Fokende koluka mpo olia. Feti wana vapi pasi wadia. Motoki boye. Utakimona kibeni kifuta kibeni. Pasi ndenge Bible ezoloba mobali fo motoki ebima. Keba. Mwana yakala kibeni una kati kibibe tavuva kibeni pasi sifeti Na monika. ntango kutu ya moi quand même mwa bien. Muna tangu Tika kute komona mwini kumundu mbula. mwa bien. Okei sikoyo koluka mbongo na baperiode oyo mbula ezobeta tu moma mbula ya makasi. Weti vava kibeni mbongo muna tangu Ozokwela kibeni mbula. libolo libolo. Muna tangu ya libolo libolo. Yo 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 yo. Mbula nde bongo na Yo, kikongo. yo, Tangu. yo, yo, Tangu. yo, Tangu ya yo, libolo. yo, Libolo libolo. yo, yo, yo. Wapi kikongo Daddy, wa? wapi kikongo wa? Wapi yo, yo. Tangu. Yo. Mamutu Yo, ya yo. mbe mambu ma mbe tangu tavovela tangu. Kwenda vavi tangu kibeni ya libolo libolo. Yoka, yoka, yoka. Pardon, yoka, yoka na mama Kapash. Ah, mwana mwasi aza akotika bafantire wana ko ndeko na ngai. Mbe tangu. Yoka, yoka nanu, Mambo yoka. eh na Yoka mina. nanu, Vingila kasi. tete vingila vingila. Vovele ke vovele vingile ku vingile kuvana explication ya mbote. Veve mbongo Mama, vingila oza mkongo. mama Kapash vingila. Zela, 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 eh, vingila, vingila Te kwa. yo répété nde ya Vingila kwa, répété. vingila kwa, Te yo vingila kwa. répété. Nga nazoloba periode oyo nga nalukelaka mbongo, periode oyo. Vingila. Veve mbongo muna tangu ya mwini. Eh. Mwini. Mwini moi. Wisi vava mbongo matangu Eh. ya libolo libolo. Loba kaka mbula. Loba kaka mbula. Koloba ngo lisusu na kikongo te. Po kikongo eza na buzoba. Makasi. Ye papa Mobutu na yebaka ta koyokisa nga soni boye. Eh, Mobutu, Papa Kasavubu. Kasavubu. Tangu ya mwini ya nkaka. Mwini, eh, mwini. Tangu ya mwini ya nkaka. Eh. Tangu inange vovele Ntango ya mbula. libolo. Yo. Ah, nobeta yo hein. Daddy, change mateya. Change mateya. Tangu ya ya Non. mwini Ah, tika. mbe tangu ina utavove mbe libolo. Te wana kikongo nini wana? Yufula kuna Brazzaville. Yufula kuna Brazzaville, Ah. yufula kuna Luozi. Te photo Bakutela vérifiée. bakutela wa uke ngeke oke vovele. Ah. Bati kutela ke libolo. Ah, yo. Meme Na otobolo lisu. Ça pastor, sonne mal. pastor. Vovele kuna Brazzaville, vovele ke okima vovele bafeti kukanga. Ah. Oui. Donc bakangi système. Mbe yani vovele kakina ka vovele kuna Brazzaville bafeti kukanga. Po kuna ka bavovanga pila inako. Kuna vovele una babokelanga libolo. Yo, ndeko. Bamanyanga. Mwana, ah, Una man- baboti. oh, Problème na ngai yuvula eza te. bamanyanga. Yuvula bamanya- Baboti, yuvula- baboti. yuvula bamanyanga. Tosote, tosote. Kapachi TV, Kapachi TV monde ya yikulu. Base kutulanda. Eh. Kinavovele libolo. Yuvula bamanyanga, yuvula batandu, yuvula bandibu, seba kutela ke libolo. Libolo. Wana mbula. Esili. Oui. Esili. Esili. Libolo. Te, esili kasi esili. Toke to continue mate. Mama Baboti. Kapachi. Baboti, Yaya. baparents. Nini basali Place nde te. soni ezali. Nde ozomona Idina kibeni utamona. bato oyo bazwi chance ya kozala na bozwi. Vena kibeni bantu bo babakidi mvuilu. Soki Nzambe azotouche motema na yo. Vomone bene nzambi kibeni una kibeni ngeye. Kabola bozwi na bato. Feti kibeni kabila bantu. Kabola bozwi na bato. Kabila bantu kibeni mvuilu. Na kati ya kokabela bato. Munakati ke kabila bantu Bakipaka bakipaka te. bau kibeni muna kabila kabatalanga muntuko. Kabila mutu nyonso. Kabila bantu babakulu kabila. Okoki kokabela meme bandeko na biso ya Rwanda. Kabila rwandais. Yo. Oui. Kabila rwandais. Kabila rwandais. Ok, tala, okozonga mpe so oteki. Kabila Yo. rwandais. Yo. Okozonga mpe so oteki. Kabila Yo, rwandais. zela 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 olingi osakana na ngai zela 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 mama Kapash Daddy. nakobimisa eloko moko na okata mwana okimi zela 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 nanu nzela nalinga Te, Daddy, bandela. te zela nalinga buzoba te mama Wana papa ya bino eh. nalinga buzoba te Oh. nalinga buzoba po okomi sikoyo kokosa ngai na kikongo okomi Oh. kokosa ngai. Okomi kokosa ngai. Kabila. Soki oza na eloko, ezala ya kolia, ezala ya komela, kabela ateko ndeko na yo ya Tanzanien. Oui, Kabila Tanzanien. Yo. Kabila Tanzanien, Kabila Muluba, Kabila Tanzanien, Kabila Rwandais, Kabila Muswahili, Kabila Mukongo, Wana Kabila Kikongo. Mundibu, Wana Kikongo. Kabila Mundibu, Kabila Muzombo, Mutu Kabila moko likolo Tanzanien. ebele bongo ndenge nini, mama? Kabila Tanzanien, Kabila Rwandais, Yo! Kabila Muswahili, Oh, mama, Kabila. yo, zela nanu. Ese oyo eza Kikongo to eza nini? Kabila Kabila Tanzanie, Kabila Bantu Bayingi. Eh, papa Oh. pasteur. Ah. Feti Kabila Bantu. Nalobi boye, mama Kabila, Kapash. Kabila Ah. Munianga, Nani, oh. Kabila, Kabila Mutandu, Kabila Muyombe, Zela Kabila no, zela no. Muswahili, Kabila. Hein? Donc, Kokabela bato. Même Kabila Pangi na Beto, Kabila me Pangi na Beto, Kabila Tanzanien, Kabila Rwandais. Rwandais, Kabila Bantu na Yingi. Hein? Ngeme Kabila Bantu na Yingi, me Kabila Bantu na Yingi. Eloko esonaka Hein? mabe. Esona mabe makasi. Kabila. Aza- Kabila Tanzanie, Te, Kabila zela- Tanzanien. te, ah. Naosala maboke te, nakobeta yo ya boni boye kotien impoli kosaka na ngai te, kozonga mabe, eh. Wana bosaka lokwanga nazalaki te. Ese Kikongo yango ekota nde nini, hein? Ngai na bi kabela bandeko na biso baza na Rwanda, kabela bango ya kolia, ya komela. Kabila Eh, Goma. Rwandais, Kabila Goma, Mutu moko bikolo Kabila ebele. Angolais, Kabila Sénégalais, Kabila Bantu na Yingi, Kabila. Ah, donc Kabela. Eh, Kabila. Kabela. Kabela ba Rwandais, Kabela ba Tanzanien, Na Kabela na Kikongo. Kikongo nde Kabila, Kabila. Kabila, Kabila Rwandais, Quatre Kabila, langues eza na makambo. Kabila, Donc Kabela population. Kabila Kabela Équateur, Ya na population. nzala. Kabila Donc, Batu Bayingi, Kabila Équateur. Moto aza na richesse na nzoto na ye toni po makambo na Kabila nga nyonso Bandundu. ekoteka kaka papa na nga moko mpo Kabila Bandundu, Kabila Mutetela, Kabila. Côté ezosone mal. Motetela eza mende mbala suka kotya lisusu papa na nga motetela te, ini boye ko. Mateo komi okota turbulence, eh. Bétise ecircule awa makasi lelo, eh. Eh, eh, na famille nakobima nani? C'est ça. Baparent, baboti, eloko oyo ozolelela. Na famille na nga moko biologique kuna C'est epai ya ça. le rais nakobima C'est nani? ça. Ndeti kaka ndenge bato wana ya bakombata basalaka, ndeti ebimi lokola nga moko mwana na ye kolobela C'est papa. ça. Eh, mama, ebimi forme wana, eh? Faut keba na mokongo, eh. Lelo suka. Faut keba na mokongo. Kokabela Eh. bandeko na biso Batanzanien. Kokabila Tanzanien, Kokabila Tanzanien. Wana Kikongo. Kikongo. Kokabela bandeko na biso même ya Rwanda. Kokabila Rwandais, Kokabila Rwandais, Kokabila Tanzanien, Kokabila Muluba, Pampangi na Beto, Kokabila. Mama Kapage, ngeme feti kala ne ntima wakaya. Kabila. Eh, Mama Kapage, una ye ntima wakaya. Kabila. Kabila mimi mpangi na Tanzania, Kabila Tanzania, Kabila Rwandais, Kabila Muluba, Kabila Muswahili, Kabila Mukongo, Kabila Mpangi. Minoko ya mboka Kabila eyebisaka. Mpangi, Pastor Kabila Mpangi. Kabila Mpangi. Mbula. Héritage. Kabila. Eh, Kabila. Ezosala Bapara ndenge babomba nini? mambo makasi. Ezosala ndenge nini? Likambo oyo ngai ezosala nga mpasi, nazobatela témoignage na ngai. Mama, eza na motu mosusu ya incompréhension, akoyeba te ke eza monoko ya mboka. Ok. Ye koloba ke oye koprovoke bato. Non. Moto avanda na ye kimia. Alobaka te. Ancien akanga na ye monoko, avanda. Auti mpe kozolata toge. Auti mpe kozwa badiplome na C'est ye. ça. Kaka Avanda. moma ya diplome ebimi lokwa ngai na ye kobebisa diplome na ye. Azalaka na Ebimi balio. bongo ese mama to vérifie avant émission oyo eleka to Eh, eza biso eleka mpenza. eza bongo, biso tokosala te, biso bato langu tokosala. Capage TV Eh. monde wa ukulu balanda bena mono bana babakongo bazali kumbokela Hein? na telefone Kabila Bantu Bayingi yuvula. Yuvula si wazaya. Totuna. Kabila. Rwandais. Kabila bapangi na beto. Ya baluba. Ya baluba. Ya baswahili. Eh, bobe na kondandalanda baswahili kuna Equateur. Eh? Kabela ata bandeko na biso ya Brazzaville. Kabila Braza, Kabila Brazzaville, Kabila Brazzaville. Akomi lisusu Brazzaville. Mais Alongwe Kabila. Tanzanien. Kabila. Alongwe Rwandais. Kabila. Ah, mama nandimaka te un jour eloko ya boye ekokobima esika nga na vandi. Kabila. Esonaka mabe, esonaka mabe, esonaka mabe, esonaka mabe. Sikoyo naoyeba te bakokondane nga to bakokondane monoko ya mboka. Te, monoko ya mboka yo te. Ndinga. Ndinga. Eske ye Nzambe ntango asalaki bikolo yango ayebaki te ke ngai nakobotama na famille? C'est ça, bikolo ya mboka yango mpe faut bavérifie. Ndinga ya mbote ina. Ndinga ya mbote ina. Ndinga ya mbote ina. Kikongo kya mbote kina. Eske yo mpenza na mayele na yo, soki tolobi likambo moko boye, okoki kotala a te Na ndenge bazalaka na nabongi ye. ndenge papa na hein? Eh, ndenge Mote ye. azalaka na famille. Hein? Nginduza kunde unangita monako ndazita konde pomono mongita vuva yimena. Bo kizeko muna beno woluta gindi. Mukongo que je suis. Bon, papa mystique. Baka kechi pasi bobena kunda batuma mona ke no. Keche mvuti zitomene kukanga. Bakongo basunga mukongo. Pasi ngina. Beno muzinu mona lona keche keche. Keche zivya pasi. Eh, biso towumela. Eh, keche zikazi gyama. Yoka ata olobi bandeko no bakongo likuta. Ah. Liboko bloqué, oyebi bango te, eh? Landa mama Kapash. Landa mama Kapash. Kasi bozwi. Kasi mvwilu. Toclôture mwa. Bandeko boza na bozwi. Bo bato bemene mvwilu. Bosunga biso. Lokala kibene tulutukaila. Biso toza nango te. Beto otune kimako. Biso toza baoyo ya pasi. Beto bato bampasi tuna. Nde ozomona lelo. Idina uta mona kibeni unu. Mutu moko aza na mbongo. Mutu ndono una kibeni mbongo. Aza na bamoyen. Una kibeni moyani. Soki alobi atya paster liteaka na bakondition ya pasi. Vovovele bene katula kibeni Akotia pasteur po na akokisa condition posa na za ye. mpasi. Afeti kutula ko. Ndomoni na ute kose retrouve na pasi ya pasi. Idina kibeni ule mona kibeni monongele kibeni wafulu. Mpo na botema na famille héritage te. Mona kibeni kya ute koma Nakuta bomengo te. Kya mona koma kibeni mvulu. Nde yango nazosenga. Idina kibeni muta lomba. Ata na ntango ya moi. Idina kibeni tamu na tangu ya mwini. Kabela bandeko na yo nyonso ya mokili. C'est ça. Kabila bantu babakulu. Ata na ntango ya mbula kabela bandeko no nyonso. Ata muna ntangu ya libolo. Kabila bantu bayingi. Jokata. Kata, te tokata émission. Wana ekomi lokwa kofingelanga papa. Mukongo adéborde, tokata. Pesa bambote. Trop c'est trop. Pesa bambote. Babomeli. Esili, eh? Esili. Lokwa pesa. Ntango nazalaki libanda nayebisaki ye na bi émission ya suka yango nasala na yo. Me nzoka ayoki kaka loko ezi ya suka nabomele relation. Bomelanga relation te. Na famille wana nga naza moto monene. Obomelanga relation mpo na nini? Mama, est-ce que kikongo yango balobelaka yango bongo? Te eza yango. Kabela bandeko na biso ya Rwanda mpo bapaye kangama. Kabila Rwandais. Kabila Rwandais. Hein? Kabila Rwandais. Ba utuna kina fuluki mosituna donc eh, mavata. Kabela mpe meme na bandeko na biso lokola bapaye eza voisin ya Tanzanien. Kabila Tanzanien. Kabila. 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 Kabela mpe meme baoyo ya Brazzaville. Kabila Brazzaville. Kabela mpe bandeko na biso ya Baswahili. Zimbabwe. Kabila Zimbabwe. Kabila Zimbabwe. Kabela bandeko na biso ya France. Kabila français. Yaza congolais. Ko Kabila bantu na yingi. Kabila. Bazalaka pose eh, mama ndeti asali eloko ya Eh, on mabe te. dirait ça eloko te. Nzoka gafer monene. Makasi. Na col pastoral. Libo ah mama. Yo moto olatiaki bakola yango te. Yo nde doyen na bango. Nayebaka te ke makambo boye kobima. Ah. Mama nabangi monoko ya mboka hein? Monoko ya mboka akomeka te. Mambo kutu kamena. Yango na kala omoni ke bamikolo so baloba monoko ya mboka bapusa na mopanzi mpo bacalcule Eh. nini ekobima na nini ekobima Eh, te. kasi basala bongo. Kabavanga mena ko. Seke nga mikolo nyonso ndenge bambula ezobetela ngai eza lokola bétise nde ezobetela ngai. Kasi bétise na braza mpe balobaka te. Libolo. Yo. Ondoki te. Libolo. Suka nde na bamokili yo. Aza ndoki mwana. Libolo hein, libolo. Vovovele libolo kuna Brazzaville. Wana bakenge. Esili. Libolo feti sola fuluke vovela libolo. Bovovele kuna Brazzaville libolo bia kuna Luozi libolo. Ah, kapena dembu dembiko de vovele. Kina beto kwa kitsasa vovovele libolo. Ah, beta mona wana ah, kima gembuta vova. Yuvula ba manianga. Kapache TV monde entier yuvula libolo. Libolo. Ah. Mimi shh. Etangwe mwini. Wana watangwe mwini. Tangwe mwini. Donc mikolo eyindi. Eh. Voi yatilika noka. Esili kasi. Libolo dini. Mosali ya Nzambe aza. Beto bakulu bana banzambi. Te, tika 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 tika. Yani pas Te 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 te. Kongo te. Donc aluzoeli. Te, tika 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 bato. Mbefana vosi vova. Yuvula kuna luozi. On dirait garçon ici. Ah, tika tika te, tika. Soki tokotuna bana luoza yango, biso moko tokotuna kolobela biso eloko. Soki tokotuna na Braza, tokotuna estce bino bino bata Brazzaville, esika papa Sasu azali, estce boloba yango ndenge wana mpenza? Te, balobaka. Esika mokonzi azali. Eh, bazolo balobaka. Esi ye papa Sasu akopekisa bango te. Libolo. Hein, papa Sasu Ngesu, famille. Libolo. Sasu. Ah, yo naoniate eloka bien impoli, yebi te nga nanga basemeki. C'est ça. Est-ce que tokipa? Nakoma okipe tama te, ezokata na kaboye na distraction. Abed Ashu mpe azokabela bato makasi hein? Abed Ashu, kabela bato ndenge ozokabela. Abeda shuku kabila bantu na yingi. Na abenga yo te Abed Ashu. Akipaka nga te. Abed Ashu. Aza na bato na ye akipaka. Ye il faut Fo motema na ye etutama, soki motema na etutami. Il faut bela. Bachrétien nyonso ya monde entier, Abed Ashu. Bana benga mpe banzambi bo invité ya bakulu kanda. kibeni muna mondi ya ikulu. Tobengisi bino Tukulu bokelese le 11 décembre. Le 11 décembre. Biso nyonso tokutana na village Chetemba. Twakutana kibeni kuna village Shetemba. Mpo na kosoutenir mama na biso Jeanne Witaba. Tuiza kibeni soutien kwa mama Jeanne Mutaba. Witaba, Jeanne Witaba. Jeanne Wita, Jeanne Witaba. Na album na ye La Main Invisible. Mon album ni La Main Invisible. Soki oningi oyoka album oyo mobimba, La Main Invisible, hein? Bozole kibeni wakibeni ya mami nkunga mami kulu La Main Invisible. Beta Jeanne Witaba officiel. Bula Jeanne Witaba officiel. Nde nasengi na bachrétien nyonso ya monde entier, Ngitalomba kibeni ngwizani. tokutana Babeno le bakulu bana 11 banzambi. décembre. Le 11 décembre. Merci mama Jeanne, Nzambe apambola yo. Bika kibeni Nzambi mama Jeanne, Nzambi kakala yingi. Apambola docteur Kalo bisika bizwami yo. Kaikala kibeni docteur Kalo. Apambola apôtre Ntumba. Apôtre Tumba, Nzambi kakala yengeye. Apôtre Emmanuel Ntumba, Nzambe apambola yo. Apôtre Emmanuel Tumba. Nzambe apambola bandeko nyonso ya Assemblée des Saints. Nzambi kakala kibeni ensemble bya bikulu. Baoyo ya ngai Banani? Boba mono na Afrique du Sud. Kuna Afrique du Sud. Tika te napesa ata 3 personnes. Dika kaka vuva ata 3 personnes. Presi Sasa. Presi Sasa. Le sénateur en vie. Le sénateur kuna mvi. Tata pambola yo. Nzambi kakala yengeye. Mohamed Moleka. Mohamed Moleka. Le seigneur de la ville. Le seigneur de la ville. Nzambe apambola yo. Nzambi kakala yengeye. Ata naliaki te, Atake didiko. lokolo olesaki mama Kapache, Kina wadikidi kwa mama eza lokolo Kapache. olesi ngai. Mohamed Mwa Donc, Malamu. itamona- Kaska Sereka. Kaska Sereka. Poison les champions. Mwa Malamu. Poison les champions. Nzambe apambola yo. Nzambi kakala yengeye. Babon séjour na Eridi Boyoko awa na mboka ya bakoko na yo. Nde nani? Musicien. Musicien. Eridi Boyoko musicien. Eridi Boyoko. Bango baza awa na Fabrice Ngitavu. Bakubena vava kibene Fabrice Ngitavu. Parking ya bajoueur. Parking de bajoueur. Fabrice Ngitavu. Fabrice Bon séjour na yo Fabrice Ngitavu, ba bon séjour. Bilumbu ya bidi kibene. Bana Afrique du Sud. Bana ba Afrique du Sud. Nazo régner awa na Fabrice Ngitavu. Mono kibeni renya ngine Fabrice. Tata pambola bino. Nzambi kakala yebeno. Maître Patrick Mpiana na États-Unis. Maître Fabrice Mpiana kuna Tata pambola yo héritier Mpaka. Héritier Mpaka. Pese loko. Akangaki yo awa bakombo nyonso ozobimisa awa namonaki ata motu moko te sauf bato na biso Te nazobatelaka relation. Relation nini okobatela? Nabatela relation. Oh. Bunda Mohamed moko asololaki. Mohamed Namonaki te? Te asololaki te. Asololaki te, hein? Oh. Nabwaka ata na Okufa kotoka, Durban. ah. Na MK Fox tata pambola yo. MK Force. Baoyo ya Durban. Mika bongo na. Trésor Muchi. Trésor Muji. Yannick Kinia. Yannick Trésor Kinia. Muchi mwa malamu. Trésor Muchi, hein? Yannick Kinia. Yannick Kinia. Otis Massa. Nene. Otis Na Massa. Durban. Ah, ok. Trésor Massa loboko ya Durban. Trésor Mafia Master loboko. Madio aza mafia te, mafia te. Trésor Massa loboko ya Durban. Trésor ma, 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 Mafia Tika loboko ya kasi Durban. koloba te kombo wana kasi. MC leader tata pambola yo. MC leader. Philippe Zamalek jeune millionnaire. Philippe Jamaïque jeune leader. Eh, Philippe Zamalek Jamaïque de yo. Yo pongo yo biso ba bêtise hein. Ah, maman Kapache. Maison kitam si Pablo Kitambala tata pambola yo. Bika nzambi kakala yebeno. Nabosani te. Pila keneko. Bienvenue Kiankibe. Nene. Bienvenue Kulutu na Kiankibe. Dubai. Kulutu Bienvenue kuna Kiankibe Dubai. oyo akraka yo wana. Bienvenue Kiankibe. Acontribuer na boloko. Aosala kaka. Nabatela relation. Ya Luna. Aristote Kitambala. Aristote Kitambala. Tata pambola yo. Nzambi kakala yengeye. Merci. Na Prophète Kisinjora. Marquis. Efrata. Prophète Marquis. Ah, ye ça va. Prophète Marquis. Prophète Marquis. Nakanisa oboya mosali na Nzambe Prophète Jamais Marquis. asola awa. Oh. C'est vrai Nga na ça. boya biboya boya te. HP Redo. Mona elaka. HP Asalaki Rebo. bilamba ntango bakangi ngai te. Kasi. Libéré d'adilité ya kanda. HP Redo. HP Redo. HP Redo. Mwanelaka. Nzambe apambola yo. HP Rebo, HP Redo mwanelaka. alala pongi te. Alala te. HP Rebo Atindi mpe mwanelaka. contribution. Bien. Esungaki. Esala ye. Garçon chameau. Nene. Kasi bacollègue kaka ya HP Redo te. Garçon chameau. Nene. Nano oyoka ye te. Kasi oza mpe na mwana moko soki garçon wifi. Namoni mikolo alembisi biso moke hein. Azotanga te. Wifi azotanga classe hein? Garçon Merci bandeko bino moko boyoki mateya pardon. Bao Lingomba eza bao na bao lingomba eza na construction. Kende nango bongo. Bawa ninga. Vraiment. Lingomba eza na église eza totongama. Soutien to mpe kosoutenir na yo ekosunga biso. Soutien. Tuti lomba kibeni kwa yeno. Église Na ntango bato ya mbongo baza tellement ebele. Kuna chango bantu kibeni bene mbongo bena kibeni bayingi. Me bato ya ntango yango kara. Bantu bena kuna chango kibeni beto kutubula kara. Maître Tshoura Mboma l'imbattable champion. Maître Chumba imbattable. Tata pambola yo Maître Tshoura Mboma. Hein? Maître Chumba Mboma. Eh, bisika bizwa bino. Bapatron Nzambe nyonso ya ntango oyo bozalaka na Chine, oza na Dubai, Kuna kuna oza Dubai. na Belgique, Kuna na kuna Allemagne, Belgique. na Angleterre. Kuna Angleterre. Leki na bino yeyo. Bosala Leki ndenge bana eno bandani enu. basalaka mama kapa. Yebisa nanu, yebisa nanu bapatron ya ntango mama. Nayoka na ntango bakotiza mpo bato bake poto esila. C'est vrai ça. Okabe oui bakokotiza eloko bake oke mpe poto. Njo ye bakotiza te. Lelo bango na eza njili eh. Njili. Batika ekomi kaka na epoke no batiki. Eh, Na ntango toza kaka na ADG Eric Mwamba, mwana ntango ya tongo. ADG Eric Tolongo. Ye asoutenaka mpe bana ntango. Ah, Oui. ok. Eric ça. Na ntango toza lisusu na honorable Francis Chibalabala. Honorable Likofi ya Francis Tchangu. Ah, akwea na base. Chibalabala. Akweyaka na base. Na base na mwa oyo akende na base combien de fois? Aoya. Ane aza na nini nini? Parti nini? Ye Ana parti nini? premier vice-président ya assemblée provinciale. Mokonzi mpe. Mokonzi honorable Francis Chibalabala. Mpona tya litoi na ntango. Kasi bato moko na ba Na banani? ba Jekoko Mulumba. Te Jekoko ça va. Ah, hein. Jekoko ça va. Yebisa Jekoko provision na ndako te esilaki. Ya solo. Mama yo moko lobelanga ngai koloba mpenza. Honorable Jekoko Mulumba. Yebisaka bato nyonso en général. Ozoyamba ye lisusu te. Honorable asali yo nini? Kobimisa na kolia na ngai seme nalia na ngai nabima te. Nabimi na kolia te. Sikoyo yebisanga papa. Semi nalia na ngai me nafanda kaka kuna. Semi eh, te ko semi obima o. Ah. Eh. Kobima bien hein? Kobima bien ko déborda mingi to kati émission. Oko kobete sundika. Émission nde. Te émission ça va. Bandeko bolimbisa hein, eza mibino kwa mboka. Nga nazosala na na olala pongi te mama. Bato bakobenga nga na telefone, ozobebisa bana, ozobebisa bana. Nakobebisa bana ndenge ni boyebisa Nzambe moto azobebisa bana ye moto asala bikolo ya mboka. Oh, bayebisa ko bongo. Mama niokwamaka ndeko na ngai nakotika mosala oyo nakotika. Lukela biso batano. Bolukelaka mosala mosusu, bolukelaka mosala mosusu. Mosala oyo nakoka te, bakonzi e. Nini tosali te, Nzambe. Nini tosali te, Nzambe. Nakoka nanga lisusu mosala oyo te. Nakoka nanga lisusu mosala oyo te. Mosala ebetisi nga libaku. Mosalo ekotisi nga boloko. Mosalo elesi nga mfungule. Eh, nini nasali te Nzambe. Boloko na nga na mosalo oyo eh, bana Belgique, bana Allemagne, bana France, bana Italie, bana États-Unis, eh, bao bakabaka bokenda wapi? Eh, mboka ngo etondi na bato maboko makasi. Naoyeba te natanga nani? Mwana soki oza na biloko na yo pesa ata de personne yebisa bandeko na yo soki bakosala basi soki bakosala te batika mpo nazwi moto mama bayombe bandibu bambata bantandu kobenga kotungisa. Totiki na bacommerçant, totiki nanu bato ya business, tokoti nano na politique. Esika bakonzi baprépare déjà 2023. 2023 toyeba tokozala wapi. Batika na ina neti. C'est vrai ça. Tozokota 2023. Jo yo kata ndenge biso tozosolola boye makambo na biso ekota te tokema. 2023 oyo koluka biso na 2022 tomati tarif. Lukanga eri yango na novembre avant tokoma élection. Ere yango tozoluka. Oye déjà tozosalelo déjà. Oh. Tozoyeba tozo kata. Tosilisi. Tosilisi tosolola ngo na na nsima kamera. Mwana aza soki na de na ye soki deux personnes. Mwana so na deux personnes. Oyo aloba tokangeli ba chance. Otiaka numéro na ye? Natiaka. Ça va? Nayoki mpe ndeti libanda ebandi kobeta eh, mama moye biso tokende kozala te. Te, ah, eh, te. Kongo te. Ako kobeta sukaki. Nalobi toza na periode yango. Nayoki ndeti elingi babe. Kata. Kata mwana motu te. Beta mwa de mabanga. Pesa bango bandeko na yo. Oyo bazotala soki ya bamanyanga, soki ya bantandu. Yebisa bango. Yehova Mudingala bien Mukikongo. Mukikongo! Na oyo abimisa benga bafengisa bapekisanga kofinga. Eloko ekangisaki ngai yango wana. Bon. Makambo ya salite. Bana ba Congo Central, bana Matadi, bana Mbanza Ngungu, bana Kisantu, bana Kisantu ya Kimpese, bana Kimpese, Mbetenge. Bana Kambetenge. Mbetenge te, Mbetenge cimetière. Bana Gondesi. Mokunda biso mama. Bana Babakulu Congo Central ya Mvimba. Bana na Kiyombe. Yang Noir mwanendo endo. Boma Kisantu. Kuna, kuna baba nzaidi mukumbo Yang Noir. Yang Noir. Yang Noir, Yang Noir. Kombo na ba yebelo kuna na mboka. Yang Noir. Yang Noir. Ok, place auta na mboka. Na mboka. Yang Moto ya Bango mboka. penza, bango nyonso baswa. Bato nyonso natambolaka na Ba- bata bango. Moto ya mboka. bato ya mboka. Ah, Yang Noir. Kuna na Mama mboka. Kapage. Mono kumba ma Yang Gino Noir. Mbonda. Mboka. Joe Mystique. Mboka ti. Kumba ma Yang Noir. Yang Noir. Kumbu kuna banzaidi kuna pata Yang Noir. Yang Noir end. Kukitsasa ngina bino mosi lumona luna mama Kapage. Pasteur Endu. Lutula kibeni moko parce que salo pasi kenda kumtwala. Numéro dia ma Edi. 084 24 43 491. 084 24 43 491. Ngisifana mbote kwa Jérôme Tuchela, Ponga robe nanga kase Mama mona. Claudine Toshite. Makiese, Mvene mbote kwa bino baku. Mama Merci Kuluma Kassi Mene Bwana. Boutique. Kassi Boutique. Butiki ya bakasi olati yanga na mariage, tala ndenge nabimaka mobali kitoko. Nzambe apambola okasi butiki molatisi monene. Babi olata ye nini? Kazaka muze. Nalataki nyonso na kaleso ezalaki ya kasi boutique, segle ya kasi boutique, vet kasi boutique. Nzambe apambola, ti lelo naza na elengi no na kati ya nzoto. Eh, mosa bato. Te, nalobi elengi na ndenge ya bilamba. Ah. Mama. Oh. Tokati. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa na Purchase États-Unis. your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Katika Pesa TV. Abonnez-vous mpona kozala na actualité, théâtre koloba te, musique na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na Etats-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, Etats-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o service traiteur Katika Pesa ye kopesa masolo. Motema leosome bapesa ye. Ah, asololaka bien. Purchase your tracks Soki today. okutani na ye, okozala desu te. Katika Pesa ye, napesa yo nini ye? Katika Pesa ye, motema malamu. Katika Pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss. Juliette te valide. Yes. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Il y a Madame Eliane Nito, la patronne. Il y a service traiteur, la Providence Purchase your à tracks Paris. today. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis mobimba bavalida. Yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu luta ya Nzambe. Purchase your ah. tracks today. Yoka, Juliette valide.